Diama Gisele Umba, Gisele Umba, nakoli na ngai ya diama Gisele Umba, nana trouble yo mon amour. Merci. Diama Gisele Umba, Gisele Umba, nakoli na ngai ya diama Gisele Umba, nana trouble yo. Bonjour nani, nga mpe nalinga basukisa te. Bonjour. Mais bonjour nani, naza nani, bonjour nani? Bonjour Diamant Noir. Merci. Diamant vert, parce que c'est un diamant vert. Oh, ah bon? Mon diamant vert. Oui. Il y a diamant vert. Te, mais nga na nanga noir mpo nazala moto ya mwindu te, archibishop. Yo mpo ozalaka archibishop. Diamant jaune. Merci Olisa mpona po ambiance émission. Toyambeli bino pasteur na biso oyo biso toyebi, peuple congolais ayebi lelo, abunda vraiment mpona mboka. Donc azalaki têtu na kati ya mboka, na kati ya Congo démocratique. Totunaka ye mo archibishop, eza nde nini yo mamba mboka, bato nyonso balobaki yo oza obike, yo mpenza nde motu fo ozala héros ya makasi lelo. C'est bien. Botyanga héros so nakufi te, botyanga héros sikoyo. Sikoyo. Bien sûr, botyanga nakosela, botyanga héros. Botyanga héros, boproclame nga héros. Parce nakufa ke héros non. Nangi sikoyo botyanga héros. Bopesa nga bambongo na bino. Bafrais ya héros. Bosi yango. Parce que tozoseka, mais eza likambo quand même ya pasi. Yo obundeli mboka ti lelo, soki ntango mosusu ofandi boye, eza pasi oyo omonaki mpona mboka. Biso tozalaki kuna te, toyebi te nini elekaki te, yo ozalaki sur place. Lelo tomoni tokɔta mbamo na kati ya émission. Avant ke tobanda otuna makambo ya vie na yo, président oyo aza hors mandat na Congo lelo, Kabila, auti konommer baambassadeur 4 ambassadeurs. Donc yo koloba nini ntina makambo ya bongo? Lelo bazoluka kende, mais ye anommer su baambassadeur. Mais eza mawa, bino bozalaka na ntango ya koyoka makambo asalaka na komona basalaka. Moi, je n'ai pas le temps là, parce que ezali hors mandat, azoposer baacte moko hors mandat, eza na nini moko asala, balingi kosala. Pour nous les Congolais, ça n'occupe pas. Il est ex-président, il n'est pas président, il est ex-président Kabila. Il travaille dans le noir en plus. A travaillé na CDI, CDI Katani. Abete CDD, CDD, CDI, CDI Katani. Akomi so travailler dans le noir. On travaille dans le noir. On va dire ça. Moi, je m'en occupe pas. Mais loko aza na mboka, biso toza na besoin toyeba mamba mboka, toza obligé tolanda nini asali, nini asali te, parce que so olobi ozokipe te, ça veut dire ke mamba Congo etali yo te. Totala mosika, toseka. Ngai natelaka, nasekaka. C'est mon bureau qui me fait les rapports. Voilà, comme ça, comme ça. Il y a ça, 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 ça. Bah, c'est analyse. En plus, ce que nous envisageons, c'est plus grand. Oh, ça va théâtre. Son histoire est déjà passée. Il est déjà parti. C'est fini. C'est fini. On n'en parle plus. On va parler pour Kabila. C'est quoi ça, parce que la vérité, la vraie vérité, c'est Kabila, aujourd'hui, il n'est plus président au Congo. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Partout, dans tous les grands salons du monde, Kabila n'est plus président. On ne le considère plus comme président. Il le sait. Preuve. Après, à partir de juillet, okomona soki opesanga raison. Moi nde basala ye na biso communauté internationale, bakosala makambo somo, parce qu'on le considère plus comme un président. Asala makambo na motu makasi mpona kodéfier bato. On va démontrer qui est qui. Mais lelo biso toni totuna eloko moko epa archibishop. Yo lelo oza awa na mboka na biso na Poto, tofandi na yo, tozolia, tozoseka, tozomela, mais mingi bazalaka so bakangi bango kuna, babimaka bakufi, babima baolo basusu te. Mais eloko nini yo osala mpo lelo oza toujours oza en vie? Bato bapeuple congolais baolanda o, balingaka mpe bayeba archibishop. Abateli ngai, Nzambe abateli ngai ntina bimi. Moni kosambela eza bien, kosambela Nzambe. Nzambe abateli ngai na ngai ndenge Elizabeth kokachwa na ngai nakachwa, nakweyaki. Syncope. Nakei. Nzambe asali. Malgré obomba ba minduki, mais Nzambe abatelaki yo quand même. Minduki yango wapi? Awa ba minduki wapi? Kasi biso omonaka nyonso tu minduki balakisaka nde obomba yango. Balakisa minduki bayaki nango. Général House ayebi minduki na van, ayebi minduki wana mpasi awutaki. Bayebi bien. Minduki na minduki nga namonaki minduki wana. Tomaki biso na avocat, tomaki yango na procès. Tomoni minduki eye na procès. O minduki euti wapi? O minduki bazo epa na ngai. Epa na ngai. Toza bobosani place. Mpe en plus ba numéro ezalaki wana. Ba numéro moko ya ba arme ya ba policier. La arme ya policier emonani wana. Ça veut dire qu'il y avait des policiers qui ont déposé là-bas. Bon, chaque numéro arme ezalaka oyo arme ya ba SAR to de miap. Arme ya ba moi je connais Zaïre nayebi makambo yango. DSP arme na 11. Bato arme oyo. Bato basete bato arme oyo. Bato ya policier ba ozi oyo. Ntango oye na ozi, ozi ya police. Soki bayaki na ba arme ya policier. Ah, biloko arme ya policier. Neti bato baza ba policier, toza kumbe na ngai. Biloko ya policier, batakini Mazière. Tokanga kutu soda policier moko. Aye Nzambe policier asali évanoui akwei. Abi oza arme na ngai. Après procès abi oza arme na ngai na bosa ngai. Opesa arme na ngai. Abi te oza arme na ngai. Policier akwei ma osenga. Abi apesa arme na ngai. Te ba jeune apotiki yango opesa arme na ngai. En plein procès. Tokangi ye. Obi nini? Avocat na ngai bi répété. Boyoka. Oza arme na ngai. Na miso ya juge. Bien sûr, bato nyonso tu. Azoka mpe arme na ye. Ah, wana arme na ngai. Opesanga arme na ngai. Juge, omoni vérité bandi. Lokuta eyaka na escalier. Vérité. Lokuta eyaka na ascenseur. Ah oui. Vérité eyaka na escalier. Pas vérité kobi. Oh, pesa arme na ngai, arme na ngai. Arme na yo. Procureur nga ango barré boye, mais avocat na ngai wana matata na bosani kombo na ye. Bi te te te. Likambo eza likambo arme. Oh, monsieur, non non non. Tosa likambo oyo. Soda, matiki na yo. Arme euti wapi? Eza arme na ngai ya mosala. Hein? Bakomi ya ndenge nini? Bakonzi bayebi ndeni. Abi arme eza numéro boye. Bateli même numéro. Eza coup ya ba amateur, baza ba amateur. Quand un médiocre fait une chose, tout sera médiocre. Merci balandi bozolanda Papi Leroy quartier limité oza na Maroc ofandi olingaka mpenza archibishop lelo tozwi et puis Bishop Élysée na Afrique du Sud sans rival tobosani bino te. Bishop Élysée mwana ntango nyonso azalaka soki tozosola nalobi wana papa na nga mosali na Nzambe ya solo. Mais likambo moko na natuna mpona Bishop Élysée, ntango bato bazoba makambo nyonso Bishop asalaka, yo olobaka nini mpona ngo? Bishop asalaka nini? Te bato ntango bazoloba na nga bazobenga nga diamant noir, tala Bishop Élysée alobi boye, abalusi boye, azongisi boye, yo ntango otalaka ye mwana. Makambo ya solo. Omoni moto mosusu aliboma te. Bishop dit des choses vraies. Kaka nde tantôt folie leka makasi. Aza extrémiste. Nous on l'appelle extrémiste. Aza extrémiste. Aza makila moto. Ndekonaka. Yesu likambo eza timba mo libaya. Akibala akendeke makasi. Akendeke makasi trop. Akendeke makasi. Atie libaya te, atie na mutu, na nzoto, na libumu na kati na vu. Tiaka nyonso na kati. Aza très chaud. Mais yo mesani ka bon. Na papa batebele. Mais tokoti na likambo oyo toza nango ya yo, à part makambo ya Mama Olangi. Mama Olangi auti kokufa quand même, olobi ata mo olobi nini na matanga ndenge Mama Olangi akufi, mpo totuna likambo église na yo, parce que yo mpo okomisi yango royaume, mais totuni na ya Mama Olangi. Yo mo oseki déjà, obiki na oya wana. Nayebi te pourquoi pas empire, ngai aza empire. Bon, ngai napesi d'abord condoléance pa ya famille biologique ya Mama Olangi. Nazopense na Rachel, napense na nabondaki mpo na ye dernièrement na Brazzaville, na pense na Enis, parce que bana nyonso nde bango mingi te, bana nyonso wana pesi mbote, mpe napesi bacondoléance na la famille spirituelle ya CVMC, mes condoléances. Oyo Nzambe apesaka azwaka. La mort est naturelle chez nous, la mort n'est pas naturelle, c'est chez nous au Congo que quelqu'un meurt quelque chose. C'est au Congo où la mort n'est pas naturelle, mais la mort est naturelle. On vit dans le monde, kutu mbwa akufaka, nyawa nyawa akufaka, abazamaka likolo akufaka, e mutu oyo aza koleka kabeza beta masasi akufaka. Mais lelo sikoyo totuna yo royaume, yo moko osekaki, oyebi déjà likambo nini natuna, parce que na église, na Armée de Victoire oyo biso nyonso toyebi, eza na bato ebele bazosambela kuna. Bamama Paulina, topesi yo mbote, bango nyonso baza mpena na église wana. Mama Paulina, oyebi bango nani? Oyo eza diamant te? Ah. Diamant noir ayebi tout. Ah bon, alebi mama Paulina, nayebi te. Opesi ye mbote quand même, parce que asambela kuna. Bon, ngai nayebi mpo nyonso te, bapone basi ebele. Yo pesaka mama Paulina? Mama Paulina mbote. Attention, Franco, Franco ayebi mama Paulina. Franco wana eza mwana moke, ayemba nzembo moko ya saleté ya bakanga ye Paulina. Nzembo wana, wow, soki oyoki yango, ce type là il avait un problème de tête, des bêtises. Mais ce n'est pas ça, Paulina wana te, j'espère bien. Non, pas du tout, pas du tout, eza oyo wana te. Mais lelo toni totuna yo, tolobi obungisa nga na question na nga, me nazongi. Lelo Armée de Victoire ekomi royaume. Kutino Fernando abandi kotia mwana ne liboso, mais en même temps bato baza ebele oyo bazosambela, bamama, bapapa baza wana. Mama Emi déjà azalaka wana, mais lelo ekomi sikoyo mwana moto azomata, Grâce obimisi, Grâce amata, donc bato mosusu bazonga nsima. Wana ekomi nango so mamba bonzambe te? C'est grave, au contraire, ngai ministère na ngai ezali kopusa bato bakende liboso. Napusi bato ebele, ata epai na ngai te, epai na bango napusi bango na mission mondiale. Epai na ngai, bon, napusa mwasi na ngai apusana aya mosala Nzambe, mpo ngai asalaka alliance na Nzambe, na bana Nzambe. Soki ozwi ngai, yeba yango, nakoyepa na yo ngai moko te, wana ngai na yo, ngai na famille na ngai tosala yo. Je dis: Seigneur Dieu, si tu me prends, sachez que je mettrai chez toi, moi et ma famille, nous te servirons. Vraiment, nous serons au front pour toi. Ce qui se passe, j'ai pour ma femme, la voilà, tout ça de dire. Ma vision, la message. Boye, boye, boye. Nzambe azali moko. Kombo na Yesu. Tout est. Il n'y a pas de trois dieux. Il y a un seul Dieu unique, le seul. Tout vient par la foi. Nous sommes sauvés par la foi. Voilà le message de la message de vie. Nzambe aza kobikisa ti lelo. Tant na eleki te. Jésus n'a pas changé. Il bénit aujourd'hui comme il a fait hier. Il rend les gens prospères. Il guérit. La délivrance est dans son nom. La guérison dans son nom. Voilà. C'est mon message que j'ai donné. J'ai dit, va prêcher ça dans le monde entier. Dieu m'a donné, il y a dans 80 pays, prêcher mon nom. Ngabila famille na ngai. So na bana âge pusani. Emi âge pesa pusana. Âge pesa pusana ba maladie, tout tout tout. Tadi moi ni azala moke oyo moke nano. Ba mikolo ba te ba mikolo basala bango ngabi te. Oyo moke na bi yaka. Na former mwana. Nzoka mpe mwana aza na appel na ye. Ngai nayebi te. Na bon forme kobondela mwana. Kobondela mwana na mwana biloko ya Nzambe ezo je vois le signe de Dieu. Il commence à montrer. Mwana kota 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 mosala. Kota mosala. Mwana akomi kopata bato. Aza na mayele ya Bible. Ba révélation. Aza na compréhension biblique makasi. Na cadre comme chacun d'autre. Si chacun d'autres personnes, pourquoi pas cadrer mon propre enfant? Na aide ba église ebele na Congo wana. Quand 15 ans ngam na aide ye. Oui. Aza kolanda. Na aide église ya Kankinza. Kankinza so bishop Kankinza. Ngai ngai je peux dire je suis le fondateur caché ya église ya Kankinza. La foi abondante. Et bien très bien. Nazo ye na loger ye. Naluki ye place ya kosambela. Nazwi bandimi na ngai mosusu napesi ye. Bokende kosala mosala Nzambe. Na encadre ye, nakopesa ngai nakopesa mbongo mpo eglise etambola. Mbongo na ngai napesaka ye. Na loger ye na mwasi na ye. Natie na ndako. So bango ndako. Kofuta makambo nyonso kolia na bango biloko to ngai. Sasa na moto mosusu pourquoi ndako na ngai moko. J'ai regardé beaucoup de gens. Beaucoup de ministères j'ai encadré. Na Poto awa, na Afrique. Na monde, je crois, je dis. Na monde, j'ai encadré beaucoup de ministères. Mais biso tolobi po bato bazotonga pe na CC balobi ke mwana azobima liboso e bakambi ba, to nde balobaka oyo baza kuna na armée de victoire ntango mosusu bazozonga mwa nsima, mwana azobima liboso azokoma lokola yo azosala mosala osala eza mpo na mbongo te otomboli ye liboso mpo ye akende kote wana to eza kaka mpo na mosala ndenge yo olobi. Bon, mwana azali pasteur na Paris awa. Bon, armée de victoire na bite, armée de victoire ezali eza eza monene mais abandi bongo mpo abandi okende branche ya ministère na branche ya mission mondiale. Mission mondiale eza institution na Congo. Eza institution. Bon, mwana aza koyokola eza na ba église ebele awa na Paris, c'est vrai ezali ye. Mais na Congo bato mosusu bazali, na Brazza mosusu bazali, na Belgique bato bazali, na Amérique bato bazali, Tanzanie, Afrique du Sud bato bazali. Eza mwana te, bato na bato na basamisa ndenge na. D'accord, donc bato wana bayebaki mwana eza nango kaka awa na Paris bati kobeta. Aza na kati ya mission mondiale. Lobi lobi ye moto asala mission mondiale. Ah voilà, c'est ça qui nalobi okomisi yango royaume. Non. Lobi ngai nakufa. Soki Nzambe po moto éternel aza te. Âge leka continue ya kala jeune un bel homme. Te mais sikoyo boza ndenge olati oza kaka bel homme, eloko échange te. Ah. Eza kaka mwa maladi parce que eza nzoto, c'est normal, biso nyonso tobelaka archi. Diamant noir mpe nauti semaine oyo nyonso tu nazalaki nabengaki yo na telefone soki eke santé ezotungisa mpe nga comme tout le monde, c'est normal non? Âge ezoleka tina koma vie tina nakosomba bakane nakolemba mwana ngai akokontinue mosala akokontinue tina suka grâce nazwi aza mwana suka namoni aza na âge naza moke mingi mbula asala ezali ebele koleka bana mosusu nakota vani pendant 50 ans 60 na 80 ans sur la terre 80 ans na investir pa mwana wana akende. Ce que mon père spirituel a fait, Osborne, a investi par la Donna, sa fille. C'est elle qui part maintenant. À côté d'évangile. Faut continuer ça là. Tout dans la vérité, c'est quoi. Le lot, c'est qui? Tout en face. Ceux qui ba olangi. Ba former comme tout. Mais c'est bébé. Sa vision. Les Olangi ont investi l'argent, ils ont investi l'énergie, le temps, la prière. Ils ont investi des risques. Vous voyez bien, moi j'ai investi toute ma jeunesse. Biloko so moke na boya yango mpo na Nzambe. Pas pour que quelqu'un devienne azwa yango, non. Ezalaka ndenge wana. Na Amérique, Oral Robert akufi, c'est moi Richard a continué ministère. Masba pareil. Nakofama mwana no mpo aremplace pasteur azalaka no aye toza organisation akoya bali conduire mission mondiale, conduire vision na ngai. Bato barespecte vision na ngai ntina suka, barespecte Yesu na ngai, bayeba Yesu na ngai. Ekoma teke bakomasambela boye lokola baeglise mosusu ebandaka bien, esuki mabe. Wana baeglise ya nani wana ebandi obimisa yo? Olobaka no, ngai nayebi yo kosa te, Archel. Baeglise mosusu ebandaka bien, ekomi yo batengami, ebongabi te. Surtout soki visionnaire akufi, ezalaka dangereux, mateya ebebaka makasi. Exemple, histoire ya Branham, aza prédicateur moko en Amérique. Après sa mort, les gens ont déformé ses messages. Ils ont quel verbe, je vais utiliser le verbe que Paul a utilisé. Ils ont, j'oublie les mots. Ils ont pas bafoué. Il y a un mot que l'apôtre Paul a utilisé. Les gens ont détruit le message de Branham. Ils ont déformé le message de Branham après la mort des gens. Il faut quelqu'un de proche pour ramener les gens, pour dire non, non. Mon père prêchait ça, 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 ça. Il y a toutes des déviations. En plus, le pire, chez nous, il n'y a pas de formation biblique. Et les gens se perdent facilement. Mais yo archibishop, ndenge ozalaki na Congo, lelo ntango ofandi ah, banani ozomona ke église moko ezotelema mpenza, oyo bazosambela, baosala, baoprier Nzambe na bosolo? Ntango yo ozotala baninga mosusu na mosika, okomona neti okotanga ata moto moko oyo omoni ke ye mpenza bonzambe ezokee malamu? En tout cas, nayebi ke eloko moko, déviationnisme eza makasi na Congo. Cupidité, le goût de lucre. C'est que je connais. En tout cas, moto moko. Mpo namoni totala na baréseaux sociaux, tozomona bamisusu bakomosambela kobimisaka bato babiloko, bamisusu bazosambela, tomoni bakomosambela bato oza ndumba, leka liboso, baprier mpo na yo kindumba ebimi. Mais yo oza étant archi, yo oza na molimo ya Nzambe, oyebi, ozotala bonzambe wana bina mosika. Ntango ozotala, omona ke makambo wana nyonso to eza bien to eza nini? Mpo bapeuple congolais baza perdu. Naza kodiscerner, nazomona enfantillage, manque d'enseignement, manque d'encadrement, manque, il y a beaucoup de choses, manque d'encadrement eza makasi. L'église va vers la mort. Yango Nzambe asala makambo mingi, atya Nzambe so obongisi Kongo te, église eza kobeba, eza kobeba, bozo bekota mingi. Makambo mosusu, c'est pas vous dire que ça c'est mauvais, c'est clair que c'est mauvais. Moto ngola ngola bima na nzoto ya moto, ngolo ngola bima na nzoto ya moto, yo mbona wapi? Teme biso toyeba nini na Nzambe, mosali na Nzambe aprier, abimisi mosuni na nzoto ya motu, to wana ezobima. Eza motu wana banyama. Ntango namoni une fois, eh frère, oyo nini? Archi, eh keba, évangile oyo te, yango te, tika biloko oyo. Archi, faut nasomba place, ah, posomba place. Bon, mpona osomba place, zala mayele, sala yango noki, somba place, tika yango, somba place mpe tika yango. Quelque chose noki asombi place, nazo continuer. Eza mawa na peuple congolais, parce que Congolais alingi makambo ya bongo, alandaka na ye bongo. Ntango amoni bongo, asepeli, alobi wi, bazobimisa milimo mabe, bato nyonso, tout le monde endoki, bafamille eza esu te, tout ekomi bondoki. Mais yo archibishop olobi ke eza malamu te, parce que oza mosali na Nzambe, bato bazoyoka oyo ozoloba, bakolanda mpe bazwa ya malamu, baboya ya mabe. Mais ntango yo ozoboya makambo wana to ozondima yango, biso bapeuple congolais tokoloba neti nini? Mpo peuple congolais aza vraiment perdu, perdu, perdu. Mais moi, je condamne. Tout ce qui n'est pas édifié dans la Bible, makambo oyo Bible eza kosoutenir yango te. Oyo baapôtre, nous sommes édifiés sur le fondement des apôtres. Christ, base na biso. Ce que les apôtres n'ont pas fait, sosala yango, tomoni anormal. Otema te oyo Paul alobaki te, obimi na nzela. Ce n'est pas que je juge les gens, je dis, mon cher ami, toza na ligne okende yango te. Bible eyebi yo te, oza kosala Bible eyebi wapi dollar o mari de abima na nzoto ya moto, tomona. Nani? Oh, mari de nuit, femme de nuit. Et femme de nuit abimi, abimi. Tomonaka mwasi mabi. Femme de nuit, mari de nuit. Bima, tomonaka. Ake na ngai. C'est grave. C'est grave. Bomoni ke Archi mwa aseki, cela veut dire ke makambo oyo ezosalama eza nango bongo te. Merci. Basala baventure, basala théâtre, mangobo na Sans Souci, basala biloko mo eza bathéâtre, eza kimangobo, basala bathéâtre, batika bathéâtre. Basalela bonzambe na solo, mpo Kongo na miniti oyo eza tokomi 2018. Archbishop, tokende biso toshite, tokóma na suka, totikoka moke opema. Maloba nini okobisa peuple congolais? Parce que là Obenga ndokende mpona pema. Ah d'accord, donc loba kasi, parce que mama mboka ozoloba te, ezokende mboka na miniti oyo ezokende. Bato baza na pante, ebadela pante, ebadela pante. Mboka eza na pante, bango te baza na bapante, bamédiocre baposa vote mboka na pante. Mboka ezokende mabe, mboka ezokende mabe, bakosuka bientôt, bakosuka. Je te le dis, moi je te le dis. Mais toyoki, oyebiki maloba oyo banda koloba yango, bolobaka yango kaka, mais tozomona mama ezokende kaka, ezokende kaka, ke bientôt bazokende. Mais bientôt yango tokomi 2018, bientôt tokomi juin, bientôt élection, bientôt. Non, tokoluka comment esalamaka mango, toza koétudier, mais ndenge nini esalama sikoyo? Ezali sikoyo liboso ezalaki groupe mo ezalaki bakolinga te, bakolinga te. Groupe wana bakomi déçu: ah, n'écoute pas, ah bon, on part, on agisse. Ah bon, ok, on agit. Oh. Comment bayidi sikoyo? Il faut ça, il faut ça, il faut ça, l'autre, il faut babete masasi. So, non, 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 donne l'occasion. C'est là où se trouve le problème. Donc ce qui est acquis, départ, c'est acquis. Là, je l'ai écouté na bato bato makasi ya mboka, bagrand décideur ya mboka. Tovandi, noki bango babi bi c'est fini. Oyo banda kokotela ye, babi non, c'est fini, non, il devient incontrôlable, je le contrôle plus, je le contrôle. Mais toi, tu parles. Toti komona Jean-Pierre Bemba bimi wana, camarade na yo quand même. Auti obima, me bato bazolobaloba ebele ebele. Mais yo, ntango olobai mokano, olobai ka mbango mbango, olobi wi apema nanu, apema. Me mikolo ezokende, tozozela juillet, mpona juillet nda kobima, bandi osala mosala, mais Je crois, moi je connais pas ces projets. Te, biso toloba esiko projet ya Congo mobimba, parce que toza na besoin nanu makambo oyo azokanisa na motema ne mpo na Congo. Tozoloba ya mamba Congo, nde nini akosala, nde nini ekozala. Yo moto oyebaki ye mwa ndambo, mpo bato baboyi na baréseaux sociaux. Bamisusu babi te, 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 tolingi kutu te, abimi na ye, me toboyi. Bamisusu babi o te, c'est bon, azalaki motu malamu, azalaki vice président, donc ayebi poste wana ekozala bien, yebaki osala. Mais yo, archibishop, ozali quand même proche na ye, oyebi ye moke, okoloba nini? Écoute, je dirais pas non, soki a continuer nini na ye, une bonne chose. Je ne peux pas juger quelqu'un, non. S'il a fait une erreur, qui n'a pas fait les erreurs? Tout le monde a fait des erreurs, tout le monde. S'il a fait une erreur, prison enseignaka moto. Je crois que prison enseigné makasi. Avant lati akanisa biso oyo, akanisi ngai, akanisi makambo ebele. Il a passé son père. Vous oubliez que Jean-Pierre a perdu son propre père. Papa na ya bota ya kufa. Pour la prison na. Yo kanisa ko sepela yango. So bavandi olakisi papa akufa ndenge nini. So nani moko papa na ma flou. Ba jumeaux na kati wana. Papa le dire na ba micro. Mais en un mot, parmi ba causes wana ya pe pona restauration Jean-Pierre Mbemba. Avant ke ana pesa benga ngai. Bi abi na ngai abi na ngai Kotino. Kotino. Papa. Makambo esili. Nzambe asali. Esili. Bon, papa ayokoka mingi na bakoko bakoko. Bakoko baboyi. Bakoko basali. Bon. Aza libre. Moi, je me fie bakoko. Moi, je crois en Dieu. Abi continue bakoko bakoko baboyi. Makambo esili. Nzambe asali déjà. Papa, il avait la foi. Et ses pères souffraient beaucoup pour son fils. Beaucoup. Et Jean-Pierre a perdu quelqu'un, un grand allié, son père. Quand on dit il était mauvais, c'est vrai, quand vous dites, quand les gens parlent de Jean-Pierre, parle aussi de comment quelqu'un qui n'a, yo mutu na mokili, azata na malamu ata moko te. Mobutu était mauvais, mais aujourd'hui on voit que Mobutu avait du bien. C'est aujourd'hui qu'on voit un Mobutu avec malamu. Ça, c'est congolais. L'homme peut avoir un peu du mal, mais regardez les biens qu'il a. Ata biso, biso na mokili. To bato masumu. Mais na bolo tozalaka nango, yango Nzambe akapa na biso. Donc, na bien oyo aza nango, tokende mpa na ye. Jean-Pierre, il s'est battu aussi pour le Congo. N'oubliez pas Jean-Pierre. A sacrifié jeunesse na ye. Je me suis tobanda ngai boye, babetela masolo ya comment tu as commencé comme ba général ba minduki ndenge ba ndenge ndenge maonde wana. Bien, mon frère, tu fais une chose. Na na business na na Uganda. Na na kolaka ba marché na ngai pa Museveni. Nakomi kuna boye. Museveni a proposé nga bi. Au lieu de passer ta, pourquoi pas obunda pona mboka na yo? Kota bunda pona mboka na yo? Abi, ah, une bonne chose. Natika marché na ngai. Ati cop na ye. Akendaka pona cop na Uganda. Ati cop. Ababi na ye, moto moko akoyebi na chambre na yo. Na tongo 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 moto aya, alamusi ye. Kokima ni mbango. C'est pour ça que toi ça a commencé. Ati cop na ye, cop eleki ndenge wana. Ndeko na alingeli ya mingi neti ngai. Ah, yo lela lara, eh? Grave. Yo linga mbongo te, hein? Nga mna otuna ba question lelo archi mokolo obengisa na église comme ça tuna nga so nalinga mbongo. Nga na église. Te mais mokolo obengisa nga otuni diamant noir olinga mbongo mais archi, mais c'est normal. Po diamant noir azala quand même moi soin boye abima liboso na fo aza na moyen osomba mafuta ti. Ata nga po pe naza ba costume ya boye. Foulard pona futa futa ba hôpital. L'art. Oh, nga linga mbongo te. Ah, yo linga mbongo te, hein? Ah, malamu. Oza ange, hein? Merci, tokomi na suka na biso ya émission. Toyambaki Archibishop, alobi mama mboka, toza na besoin ka Congo, libération ya Congo démocratique. Archi, olobi nini na suka mpona maloba ya mboka wana ekozala libéré très bientôt. Makila etangi trop. Makila etangi trop. RDC, ce n'est pas RDC, République démocratique du Congo, non. République de criminelle du Congo. Oyo changeant. Oui. La vérité, c'est ça. Crime eza makasi na mboka wana. Crime. Ba criminel. Crime eza kuna? Non. Non. Mais natuna mwa question mona suka penda ya mwa mbango bandeko bolimbisa. Archi ntongo ozalaki na prison yo boya no question te. Ntango ozali na prison, banda omona mpe bato mosusu, bandeko mosusu bazali na kati kuna bakufaki avant yo to omonaki te? Namonaki général, avoisin nanga, général nani, Kifwa, Kifwa te, général oyo makambo ya mwana tozali mwana baporte plainte na Belgique awa. Nabosani kombo na ye. Oya na suka émission, avant émission esila, kombo ya mosusu. Namonaki na nsima na ngai, namoni colonel Alamba akufi, namonaki nani akufi na nsima na ngai, namoni liwa ya petit moko kitoko babomaki na petit moko Katende, azalaki me ya Kabila na kati ya prison. Mwana wana tokoluka ye ata ndenge tokoluka ye. Katende na Dido, les deux bazalaki bame mpona koza basale service na kati ya prison, koéliminer bato, koboma bato, koempoisonner, makambo ebele mabe. Mais bazalaki na bino na kati? Oui, mwana wana akonda na mort ndenge abima, toyebanaka te, toyebaka yango te. Ntango tozwa Kongo, tozala nango bien. Yo yaka obima ndenge nini? O amnistie ya wapi? Mpo moto aka na Kongo apesa amnistie te. Mesure de grâce numéro nini? Biso badocument nyonso toba Kongo na kozala changé. Atlandele, tout sera changé, tout. Alors tout, tokozwa Kongo bientôt, tout sera changé. Parce que yo moko oloba yango, oyebi bakofuta cher, donc yo kotika bango bongo te. Ngai bafuta ngai, ngo bafuta ngai ebele, ata bamilliard. Soki bapesa ngai Kongo te, matali bino, bino moko yaka na malembe bona apaparti Kongo yango oyo na malembe. Soki botie pomba, ah, ngai bon, botie pomba, ngai mpe natie bino pomba. Ngai natikala awa na France, na Poto, na équipe na ngai, baavocat na bato na ngai, lobbying na ngai. Baza mposa basala mosala na Kongo, ba baza mpe makambo bango bazwa mpe mbongo. Bon, toki na batribunaux, totambwisi bino awa na Europe, batribunaux, tribunaux na tribunaux, badommage interne boyoka te ya so bamilliard. Tokangi Gécamines, tokangi boye, tokangi oyo, tokangi basosi o or, tokangi yango o mbongo boye na fonds monétaire. Biso tozwi yango déjà na fonds monétaire. Bato nanga baza na fonds monétaire, bavandi fonds Banque mondiale, baza wana Banque mondiale, bakenda bato na ngai fonds monétaire, bato na ngai okenda wapi? Bato oleka wana, bato na ngai mbona bino toki yango kanga mwa Kongo bosa. Vous allez pisser du sang, vous allez pisser du sang avec moi si vous me ma solution. Boyiba ngai mbongo na ngai, bokopie ngai église na ngai, boyibi batableau Picasso. Ah bon? Oui. Tableau Picasso ezala déjà cher. Monet, oui, pas seulement Picasso. Monet, bayiba Monet, bayiba Monet. Tuna moto ayebi bureau na ngai, président Setsa, oyebi ye? Oyebisanga. Olengaka oyo. Ah. Ayebi bureau na ngai très bien. Onde bureau na ngai, Yerodia, oyebi Yerodia, ayebi bureau na ngai très bien. Amona batableau, akota na bureau, atali, oh. Bandaki koenvier bureau na yo? Baza koenvier, bakali yango banda kala, baza koenvier bureau na ngai. Yango batina basoda bokona pille kuna, bayibi batableau ya Monet, batableau ya Picasso, tout bayibi. On a parlé même na TV5, eza banuméro, bayibi yango. Déjà batiaki yo na problème. Nayebi ke lisolo wana okobeta no yango te, mais batiaki yo na problème na moninga na yo. Bino boza na bino bato ya bonzambe, baye kotia bino na désordre, bowela bisika mpo kaka nyonso bayibaka batableau na yo. Oui, bayiba mpe immeuble wana. Eloko moko nazwi yango, etikali nga nabongisi yango, natie mbongo, nabongisi mbongo ebele, natie, nabongisi place wana, place ekomi na valeur. Bon, bavi ozalaki moto ya bagoût, donc yo bagoût. Comment yo leta oza koenvier pasteur? Baya koyeba te nga bacaleçon ya Versace na kati ya prison, oui. Archi baVersace. Bacaleçon ya Versace bayibi, bayibi nga caleçon iko kitoko, iko mzuri. Iko muzuri. Mukuba, mukuba. Iko muzuri hein. Après kaso bongi. Iko muzuri, iko muzuri. Iko muzuri. Disparaître. Ce que je dis, il y avait une commission mixte. Police, la présidence, barré la prison. Ce que je dis, Kasongo. Ayebi, parce que. Général Kasongo. Oui, Ayebi, Azalaka Chorango. Ce que je dis, Ayebi, yango, Général Kasongo, awa nanga soka Ayebi yango. Général Kasongo. Mbongo nanga bazwaka. Na ba caleçon na ngai, na ba or, nini na ngai or, bazwaka. Soki ezongi te, bomona makambo. Biloko na bozwa, so bozongisi te. Bokende, bokende bomona, bomona. Bokoma na fin d'année oyo. Totala bino. Boleki Nzambe. Bozwa ba caleçon na ngai. Ba or na ngai, ba gourmette ya or, ba montre ya Rolex. Mbongo, bozwaka mbongo. Ba tableau. Ba tableau. Wana na église bozwa ba tableau. Ba pinga ba tableau. Raosa ko panza nga ba émetteur na nga ba ko panza ngo na IPN. PGR aza na dossier wana ti sikoyo. Bana nia. Comment émetteur ya moto ezala pusa makasi eleka émetteur ya mboka. Jalousie. Comment l'État aza jaloux na pasteur? Mais yo ozalaki n'importe qui te, ozalaki quel pasteur? Ba pauvre, ba prophète, ba pasteur bamba. Omoni so. Faut respect pas pasteur. Respect. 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 Oh, pasteur Mutpamba. Eh. Mutu l'État ya mboka ko envier pasteur. Pylône nga pylône nga ya télévision. Eleki pylône ya l'État congolais. Na IPN. Pylône nga eleki. Pylône ya l'État congolais, pylône ya kata archaïque, ya ba médiocre kale. Oyo pylône moderne. Tala wana ba eza na vidéo. Tika moke ba ko déboule ba déboule ba yibango. Tika de moke ba yibango. Et kasi ba tokango bien. Nyonso wana kanda ya Sauvons le Congo esali ke bayiba na biloko nyonso tu ya archibishop basala nde basalaki wana, mais un jour olobi bakofuta yango. Yo ya mosali na Nzambe, ntango ozolakela bato ke soki bafuti te bakosilisa nde yo te, wana ekomi makambo mosusu ya bonzambe te. Babilimbisa ti moto asali mabe olimbisi kaka. On comprend te napesa bibi so so mbata osani opesa bitambo hein obi nini so bato awa eza so bato awa sani opesa malem napesa napesa na malem so bato awa opesa wapi ah bon so bato awa opesa wapi okosi bibi biso biso awa pesa awa so biso awa ba biso te ba biloko moko te. Ah. Donc biso tolandaka bien te. Ah, bon, bibi biso na gauche pesa droite. Biso na droite, ba biso droite. Bibi biloko moko, bibi suki wana. Bibi biloko, c'est sourd, c'est rien dit. Et ne dit pas ce que la Bible n'a pas dit. La Bible n'a pas, la Bible a rien dit. Na loi, na droit, on dit le législateur n'a rien dit, donc on ne peut pas avancer des choses. La Bible n'a rien dit. Si on me donne à droite, on donne à gauche. Et si on me donne à gauche, la Bible n'a rien dit. Là maintenant, fais ce que tu peux faire. Ah. Ah. Diamant noir. Babi, na betu awa, na betu na malembe. Faut na betu awa. Ndenge bébé. Soko so na betu awa, pa. Na opesa awa. Non, bébé, bébé, non. Bébé, bébé le bien. So na betu awa, opesa awa. So awa. Soko sala o moto mano ekoba. Sala. Voilà, Jésus a dit que celui qui a l'épée, qu'il garde son épée. Qu'il garde son épée. Oza na mopanga, bomba epanga na, abite bwaka mopanga te. Qu'il garde son épée. Tant qu'on va servir nango. C'est Christ qui a dit ça. Parce que Bible otanga Bible malamu te. Balandi balanda biso baloba archibishop abeti diamant noir mbata, abeti diamant noir mbata ta expliquer. Wana balandi eh, basala bomona botia mamungwa ba question na bino bokoma na se nde tolobaka archi a répondre na ye tant tobengaka ye vraiment. Eh, azalaka nde na komikitisa, andimaka mutu pamba lokola diamant noir ayamba ye, talaka diamant humble. Mais nde nalingaka mponio, bino boza na matata mponio, mponio mabe na bino bozala matata na mponio, yango moko ezobonga te, bozala matata mponio, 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 matata. Archibishop, bambongo ozotanga diamant noir okutana nango te, bongo sikoyo yo opesa diamant noir, tozoluka ti diamant noir opesa ozwa wapi? Bato nde baya nango, baya nango. Diamant noir aza secrétaire archi, comme ça azwi kaka koto apesi kota. Voilà, kabelanga mbongo, pesa pa ngo, tanga mbongo, pesa pa diamant noir, akobela ngai combien? Ekoma très bien, oza na 5 euros, pesa archbishop, pesa diamant noir. Mosusu balingi bazwa yo na banimero ya telefone, mosusu bana bezo babenga, bamosusu balingaka bongo te, bamosusu balingaka bongo te, balingaka bazwa yo mbala moko. Otia conférence, otia conférence. Otia conférence, oui. Reste en ligne, conférence archi, naza na moto moko awa aosala na yo, tozana tozali ngai ti otie combien, opesi combien? 1000, pesa, pesa 1000 diamant noir, longola dime na yo na kati wana. Merci. Wana diamant noir azwa badime na ye pede ebele, esalaka motu pamba. Oyo mosali na bino, tosepelaki koyamba archibishop lelo. Bato balobaki yamba ye, yamba ye, totuna makambo oyo abeteli biso lisolo pena ya makasi ndenge ezali na prison te. Mais lelo tozwi ye, tosukisi wana malembe malembe. Prochaine fois akoexplike susu ndenge nini ezalaki oyo bolingi bolanda, mpo mama moko nayambaki archi, tokomi na biso na suka mpena. Mama wana alobaki azalaki na Kinshasa, bakangaki ye, par erreur au fait, bakanisaki ye, babosanaki elongi, bakangaki ye, akota na poza, banda kolia te, abanda kosukola te. Est ce que ezalaka bongo, kolia te, kosukola te, kosala eloko te? Baliaka kuna, baliaka vungule. Eloko nayebi, baliaka po to ba vérité, baliaka, mais baliaka te, balambaka. Ngai nazali capitaine général na prison wana, oui, nasali tu na koti ti mpona makambo eleka kuna, natali bavérité ebele, nakobi capitaine général. Capitaine général aza na droit kotika kozala butu na prison, kota na prison na butu, kozala na bapolicier na droit wana, kota biloko ya kolia. Ngai nakoki capitaine général mpona nayeba makambo nyonso. Nakoti, natali, natala sikoyo baya mayele te, botia moto okola ngai capitaine général, mais na infiltre bino bien, natali ndenge bayibaka basaki ya loso, madesu, koyiba. Biloko ya prisonnier baoyiba bango, bakende. Vol moko eza kuna organisé, parti ya likolo, moyibi. Tika, mais ngai naza témoin ko, je sais où se trouve baza bomaka biloko, baloso, baza bomaka madesu, mpasa batekaka ndenge babaka kosomba madesu, nayebi. Bazosomba madesu na prison, bayosomba ngo. So basaki ye bamama ya bayaka kosomba madesu, seke bibi, c'est du vol. Navandaki, nalela, donc navandi, nabandi nalela. Ngai nakamata mbongo na ngai, nabongisi prison, nasi baminda, bambeto, bacourant na mbongo na ngai moko. Baprisonnier bayoka ngai, bayebi, baprisonnier na ngai bayebi yango très bien. Na mbongo na ngai moko, mbongo alela te, baminda, pavillon ya bamaladi, minda eza te, matali bavanda. Nakoti, ah, ngabe c'est pas possible, pavillon nini ya te. Ngai nasombi bakisi bana, bakisi premier soin eyede bato maladi na mbongo na ngai moko. Nati couleur na prison, nasombi ballon na bamayo, babetaka bale baprisonnier, biloko kodoka na baprisonnier. Bongo moyibi eza kuna. Koyiba tuta, bayibi na bacaleçon, c'est grave quoi. Baculotte asebuta alati, boyiba yango. Eza grave. Iko muzuri, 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 iko muzuri. Wana major azobeta na mokongo, ashakana iko muzuri, wana babete iko muzuri, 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 iko muzuri. Wana kuna oyo major abeti, atie na poche kuna, kene manda iko muzuri, etamboli na major tout bakotia bacolonel tout belo basotima na poche. Vol, c'est-à-dire que vol eza na mboka wana très organisé. Vol, botala, bazwa biloko na ngai, nabi na prison na pays développé. Ntango okoti prison, ezalaka place oke opose biloko na so, mokolo okende ozwi biloko na, apesi yo biloko na ngai. Sikoyo eza wapi ordinateur na ngai? Eza wapi? Procureur général oyebi mpe ordinateur nazali, ordinateur na ngai, ordinateur na ngai. Soki bomisi biloko na ngai te, ha bokoma juillet na décembre, amoi Nzambe azali te. Bokoma, bokoma, bokoma biloko na ngai oyo ya ngai. Bomonaka banioka wana, bomona biloko na ngai, biloko na ngai. Bozwaki mbongo na ngai, soki 5000 $, bozwaki basous-vêtement, téléphone, batelefone. Soki azongi te, e ngai ye bokotambola makolo na mai wana, fleuve wana. Je vous dis la vérité, fleuve wana bokimona makolo, botambola makolo kakakakakaka ndo bak te mbango bo mokolo lelo biloko na ngai na likambo nayebi innocent. Bokoti nga, boyibi nga, babundisi nga. Sauve le Congo, bakoseli. Sauve le Congo, non seulement ça, kokotanga na prison oyo pomba yo pomba bagarre. Non, so ovandika, bakoti, bandi. Oui, ba 3 heures du matin, bagarre oyo pomba yo pomba yo pomba pomba, tokozaka pomba te papa. Bon, naza na pongi, naza na prison, mwana bete bango beza te. Motinga ti boza aventure ti tout ça, yango naza ba AVC, torture. Moza na prison, bobeta moto na prison, bapolisi bakenda kobotanga na kati ya prison, batinda ba équipe na bakomanda, ba équipe na bafoma bagardien mona na kati ya prison kuna, bavoyou batie bango bagardien état major, police rouge, je sais pas comment on appelle. Mosala kotalatala baprisonnier, vol, baye koinstaurer système ya vol et c'est officiel, hein? C'est connu à partir d'en haut, c'est officiel, vol wana. Vol eza officiel, kokamwa. Oui, vol wana eza officiel, tout prisonnier le sait. Vol wana eza officiel. Oh, fuite ya vol. Voler, ce n'est pas bon, voler, ce n'est pas bon. Botika moyibi ko, bayibi mabele, basusoli na biso, bakomi te koyeba prisonnier te. Basuki nano bayibi ya bakende yango. Bino bozala baza système ya vol, eza wana vol, moyibi, envie, jalousie, envie, jalousie. Pasteur yiba ye iko muzuri, iko muzuri, iko muzuri, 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 et disparaître, et disparaître, iko muzuri. Mais il a tenu, il disait iko muzuri, iko yapi? Ntango atia iko muzuri, yokona iko muzuri, iko muzuri, iko muzuri, iko muzuri. Baza baspécialiste. Somo mo ndenge te baza koyo bino Gécamines, Gécamines disparaître, Gécamines disparaître en un clin d'œil, Gécamines disparaître, Gécamines eza so te. Tolamuki, tozala Rwanda, tolamuki, olamuki na tongo, oza Rwanda, bazwi yo na ndako yo bakoti koza Rwanda, olamuki oza na Rwanda. Antonio, mama, tala pa bakuna balabaka mikate, aza so te, tomoni mama moko ya Rwanda aza kuna. Merci, tokomi na suka wana. Archibishop alobi makambo nyonso to Congo, tolandi ndenge abeteli biso quand même lisolo. Merci mpona mwa lisolo obeteli biso. Eza mpasi, moyibi boye, biloko bapesi mpona baprisonnier, mpe bato bazoyiba toujours. Donc mboka na biso, toyebi ke ekosila makambo oyo un jour. Bakoyiba vumbule. En plus biloko wana, biloko wana baprisonnier, bapesaka biloko olia prisonnier. Là j'insiste te, bazala prisonnier te, bato bazala prisonnier, tika tika te, bazala prisonnier. Mais biloko wana, so pesa ngulu, asanzi ngulu, so opesi ngulu, ngulu asanzi. Eza mabe. Ezali madeso basalisi yango na maïs ensemble mpo olia otonda liboma ya mbonda bana moko. Ah, d'accord. Bato basala badiarrhée, badiarrhée, badysenterie, somo. Ok, merci. Félicitation, balesaka bato, balesaka bato vungule, balesa. Donc biloko ya mabe. Biloko ya oyo cochon soki ali asanzi, soki oli yango, otambola, osala toilette moko. Ngai liaka na meka une fois, na meki ata gouverneur, nakende komeka biloko kolia yango fa na meka mpo ngai na infiltre système wana. Simbaki, nasali kaka tout, nakomi commandant général, nakomi accès kotala makambo tout na prison oyo, na kotala badossier nyonso ndenge basala misa badossier madeso kene fikene kuna, fikene na ministère quoi. Nzambe, on est à la fin du temps. Natali boye mpe mokili boye, bato baye, biloko ekei, basaki ya madeso, saki ya loso ekei. Merci Archibishop. Na suka, balandi nyonso ya Diamant Noir oyo bolanda biso, tokocontinue na ye mbala nsima. Bozala toujours branché na Diamant Noir TV. Bosana te bos'abonner, eza facile, so otouche na se, os'abonner déjà mpona kozwa. Tinda archi pas Diamant Noir quelque chose, nasepela mingi. Merci bino mo bolandi ndenge alobi. À très bientôt. Moto opesa mbote aza te, donc topesi armée de victoire nyonso to mbote. Mama Emi, ngai napesi yo mbote. Mama Emi na Acha. Acha. Acha, napesi yo mbote. Ye très important, Acha. Ah d'accord. Acha. Nde nani? Acha. Merci na bana nyonso ya Archibishop, topesi mbote Bénédicte Makani na scène. Bana Angola, bientôt nga mona yo na Angola, tosala makambo ezala propre. Demande apa oya ti. Nakoya na Angola. Nazala. Bien bien, na invité yo. Merci. Toke na Angola. Na invitation spéciale, naotya kombo na yo. Merci. Kuta na vie na ngai. Diama, Gisele Umba, Gisele Umba, poli na ngai ya diama, Gisele Umba, nana trouble yo mon amour.